yaka na dialogue to solola transition za la mokuse soko lingi ko majorité ozwa azali kotia tembe lokola azali kotia tembe toyebi ete azali toujours mwana bitinda ya Hippolyte Kanambe, le grand assassin, le grand brigand, le grand criminel, le grand génocidaire du Congo. Azali tango nyonso kolinga ko soutenir ye po a continuer ko konza mboka mboka ekenda liboso te réflexion. Nyonso ezali ko uta epai ya ba génie sorcier ya Kingakati. Bango nde babimisaki makanisi wana po kombo ya FCC kashe esi ekoti mingai. Yango bashanjaki stratégie wana babwakaki monyama ndenge nalobaki ke bambisi nyonso ekota na kati bakonzama na bango puisque adversaire puissant yende aza na réserve kuna tango nana akoti na masolo te nyonso bazali kosala wana ezali mobele cahier de brillant opesaka yango na professeur toko résister bango jusqu'à la dernière goutte de sang. Mbote pe matondo mingi na balandi nyonso ya Océan du Congo na ba nyonso bapesa biso confiance na kati ya émission na biso Parlons-en oyo ekamba makabongo na ngai humble servante na bino Sabrina Nginamau wana kopesa bino information na temps réel nde ezali devoir na biso wana lelo tokitaki na terrain ngai na équipe technique na biso mobimba wana na moni de Ratma Cordon d'Acosta Mundele na moni susu JDK adorateur to lala kite to kite ki na terrain pour na koyeba nini ezali koleka na mboka na biso République démocratique du Congo tozo comprendre te na ba pasteur nyonso ba koti kaka na makambu ezanga tina makambu oyo ezo sepelisa nzambe te na yango to yambaki pasteur moko oyo ye amekaki un peu kolobela peuple parce que ya moni pasi eleki na ba peuple congolais yango na ya telemaki po alobela ba peuple na makambo nyonso ezoleka na ba pasteur na biso na ba musicien donc na ba politicien tozo comprendre te avant na bande émission na ngana lingi na pesa mbote na ba abonné na biso nyonso ya Océan du Congo donc restez branchés massivement na Océan du Congo nulle part ailleurs. Beaucoup d'informations boyewa pisoki awate na sengi na JDK adorateur lancez biso image wana boyoka pasteur ndenge alobi. Nako zala très économique na maloba na ngai na lingi kaka oyeba ete nazali kozongela koyeba ete la vérité est têtue na kanisi bomonaki makambo esalemi lobi ezala na makambo etali lisano ya ndembo ezali komonisa nini. Dieu procède toujours de sa justice mathématique sans précédent. Balingi ba éliminer ba joueur na biso nyonso ba déclarer bango na corona poto nga kobeta te. Est-ce que tolonga ite? C'est ça la preuve de la justice mathématique de Dieu. O nzambe azokana kosala pona mboka atabino bozala na makanisi mabe ya konyokola peuple kokonza bango na ndenge ya ko. Mais bosembo ekotikala nini? Bosembo. Afrika mobimba corona ezate kaka ba joueur ya RDC nde baza ba porteur ya corona. Mais la justice mathématique de Dieu a appliqué le verdict biso to sa nini? To gagner batika ina soni. Pe bakokoba kotika na soni. Makambo ndenge ezali kokenda na bulu eke na lingi tozala alerte puisque disposition d'esprit na yo nde kopesa l'homme du peuple Martin Fayulu position ya force. Lamukaye vendredi passé sengali boyeba ke ezala Moïse Katumbi na Kabila basi basololaki déjà soki bapesi primature na bahati lokwebo te moyibi monene bakopesa yango na Moïse Katumbi. Soko bomoni bapesi na Moïse Katumbi yeba ete eza résultat ya masolo basololaki déjà na Kabila.
Kagame asalaka ba négociation déjà sololi na Bemba, sololi na Moïse po basala esika moko na Kabila. Tozalaki ntango nyonso kozongela boyeba ete initiateur ya makanisi ya union salite ezali Félix ye moko te, matrice de réflexion na ye ezali stérile, aza na créativité moko te na matrice de réflexion. Nyonso ezali kouta epai ya ba génie sorcier ya Kingakati. Bango nde babimisaki makanisi wana po kombo ya FCC kashe esi ekoti mingai. Yango bashangeaki stratégie wana, babwakaki monyama ndenge nalobaki ke bambisi nyonso ekota na kati bakonzama na bango. Mais lokola monganja to mbenga mbisi ya monene eza libanda o ezali Martin Fayulu, yango wana bazali na kati ya débacle. Alors débacle bazali déjà na kati na yango, makambo ekobonga atambala moko te, puisque adversaire puissant yende aza na réserve kuna. Tango nana koti na masolote nyonso bazali kosala wana ezali mobele cahier de brouillon. Cahier de brouillon pesa la professeur cahier de brouillon oza ko remettre on professeur o ko remettre on professeur atamba moko te, travail proprement dit ndo ko remettre on nani na professeur. Et là qui si véritable travail na de salemi te o bazo sala wana ezali dialogue ya kojo. Mais kozala na dialogue oyo ba prela catholique nde kotia makambo nyonso na nini na molongo. Alors kozala disrete tango bato bazali kosila na ese bazali kozwa ba disposition te ya ko protéger peuple ya ese, au contraire bazali ko déclarer libre échange biso na Rwanda. Alors ata baninga na biso ba trahir biso bakati singambo kuna na lobaka yango tango nyonso na lutte ya liberté esengeli kozalaka toujours alerte, et il faut être prêt à minimiser la puissance de la mort. O nyonso bazali kolaka yo wana kolanda yango atambala moko te. Awa biso tolobaka makambo polele po ete ezali na prérogative na biso population koloba polele pe bosolo nyonso. Tolobaki ete likita na bango ekobota machombe pe si eboti nani machombe. Ezali na contrefaçon te to formule moko te oyo koki kozwa majorité à part les élections. Yaka na dialogue to solola transition ezala mokuse, soko olingi kozwa majorité ozwa azali kotia tembe. Lokola azali kotia tembe toyebi ete azali toujours mwana ya bitinda ya Hippolyte Kanambe, le grand assassin, le grand brigand, le grand criminel, le grand génocidaire du Congo. Azali tango nyonso kolinga ko soutenir ye po a continuer ko konza mboka mboka ekenda liboso te. Kasi biso tozali liso très alerte, toko résister bango jusqu'à la dernière goutte de sang, et le peuple restera toujours victorieux. Ezala makambo ebele ya koloba, mais natikeli ndeko mwasi ngonga asolola na peuple congolais. Bino moko boyoki ndenge pasteur alimboli vraiment na micro na biso ezali pasi pe mawa na komona basali na nzambe oyo richesse ya mboka na biso ezali kaka na mboka na biso. Comment bino ba pasteur bokomi ko détruire lisusu mboka na biso poto kende wapi? Poto kende wapi? Parce que tango balobaka to sambela eza tozo sambela poto luka délivrance, to sambela kate poto luka elamba. Poso ki o sali mbongo na yo okosombela mba, o sali mbongo na yo okosomba biloko, to sambela kapoto luka délivrance oyo un jour ekomema biso na lola. Comment prophète na prophète de Niles okende ko kota na distraction ya bafali? Est-ce que yo na fali yango bosololaka? Ou soit déjà fallait à benga yo prophète ngana zana concert nga moko boye salela ngata moi jeune à 3 jours déjà yebiso bongo okende ko kota na distraction ya buzoba na epa ito sambela pona mboka na biso nzambe asunga bakonzi ya mboka bazongisa mitema sima po peuple azali ko souffrir, peuple azali ko lela nyonso tozo lela mai na miso, ba mama bazolela, ba papa bazolela, bilenge bazolela. Tokimaka na église kuna pona koluka refuge biso na ba église ekomi pasteur azote ya biloko na yo ya zanango
nazana ba mituka boye, nazana mapangu boye, nazana boye. Eza nini papa Denis Lesi? Papa pesi pasi lolenge na bande ko linga yo. Tant na yoki kaka makambo wana vraiment na lobi kaka nzamba zana problème na basali na ye. Nzambe vraiment zana problème na basali na ye papa. Tala sima zonga muntu. Tala sima zonga muntu. Okende ko bamba batu ba nyoka. Nyoka uti wapi? Tomona kaka na tangwa Moïse nzete baluka ka nyoka po Moïse abeta nzete baluka ka nyoka tong Moïse abetaki ya yo nyoko bamba muntu siko soka sui mutu wana papa nanga zonga sima bozongela nzambe pourquoi bino bolobaka si peuple ezali coopérer maka connaissance siko bino basali na nzambe tango bozo bunga bongo eza manki ya nini tango bino basali na nzambe bozo bunga bongo eza manki ya nini topesi pasi bopesi biso pasi papa bopesi biso pasi na comprendre biso nyonso toza ba chrétien biso nyonso tosambelaka mais ya ba pasteur na biso nde degré to komo yokela mabe na bino trop c'est trop tozonga lisusu mwa muke na pasteur Marcelo papa o prêchaka bien na bien toyebi mais oyo uti koloba na ba catholique eza yango te ba catholique ba mona nzambe te nani ayebi so bongo eza religion te muntu ekokotisa biso lola eza religion te msusu eza na muntu azosambela na politique bolamu oyo asalaka msusu yo pasteur osala yango te eza msusu na musulman basambela abuda na bango mais bolamu oyo asalelaka batu yo pasteur msusu osala yango te papa boni ko tutisa mitema baninga boye tozonga na évangile toteya évangile repentez-vous boteya kango lisusu te boteya biso repentez-vous te ekomaka ka recevoir bien sûr toza na posa ya bomengo toza na posa ya richesse boteya rape mboka na biso toza na posa ekoma boye président ya malamu akota wako yeba pasi ya congolais poto lembi trop c'est trop nga penza pona nga nayebi te po nani offrande na dîme eza biblique soki ezalaki biblique te me natiki na mpe kotia dîme na offrande tokendaka na biso kaka toyoki ndenge boteyaka biso apres tobimi bapapa na biso tolingaka bino mingi bozongela nzambe bozonga na makolo ya nzambe aza na posa na bino okende kokabola bareligion donc eza na bapevalongo mpe bakomona nzambe te bakota lola te baeglise de réveil nde bino moka bokota lola bapentecôtiste bakota lola te papa tobongwana vraiment epesi pasi boyoka lisusu kaka bino moko ndenge peuple congolais azali lisusu kolela nasengi na JDK alonsele bino image oyo boyoka papa oyo lisusu ndenge alobaki na pasi na motema mpona mboka na ye bolanda
moitié de ça et ça fille. Comment quoi c'est vrai? Mais jamais n'a bureau pour vivre. Mais jamais n'a bureau pour vivre. Il faut un bureau définitif. On ne connaît pas parlement. Bateau de Chilombo. Chilombo. Na bureau. Au thème de la constitution. Au sein de la canine, na kata bureau na yo. Kama kamoto sana. Au sein de la communauté. Chilombo Moïse Moulin. Lokuta Moulin. Lando. Narakate. Pena Kamwe. Mbemba Moïse. Basali au politicien. Bakuta la kilomètre Félix. Avant-hier. Baboi caméra kota. Baboi ok. Bisona yo. Yango na mituni. Yoka. Esa prophétie. Mais ça les vision politique. Martin Fayulu m'a dit que le président élu. Mais quand le Congo. Bakosale la kaiba. Tatinde basele balongo. Mettez les mots. Un texte. Autotiquel le Congo. C'est le président du Martin Fayulu m'a dit. Mais reste wana. Babumi na poisson. Boite. On a monopolisé par Roche. Comme bateau maman séant. A pensé qu'il fait sa boite. Na linga na malala ye. Na motuna la boite. Lobi sikomana lambe roto kapona pata teke sa boite. Loba na pokwe. Chilombo zali muziri mune. Azali conscient. O nyoso yoki. Kotika mopala moko. Voilà, cher internaute, bino moko boyo kindenge papa oya limboli vraiment na micro na biso. Est-ce que kolela ya ba congolais oyo tokomona bolamu? Kolela ya ba congolais oyo mboka na biso ke okende liboso ou bien biso moko nde tozoboma kaka mboka na biso? Papa Fati. Papa yebisa ke le peuple d'abord. Mais des ans yango oyo tomoni na biso le peuple d'abord yango te. Des ans tomoni le peuple d'abord te. Tomoni de les poches d'abord. Vos familles d'abord. Biso siko boche biso wapi. Boche biso wapi papa. Hein? Bolobela biso to lembi. To lembi to komi na suka. Tibo mona ba imboka. Ba telemaka ba zwaka ba micro ba lobaka po pasi eleki. Pasi eleki to lembi. Papa Fati longola na nu béton. Longola na nu béton wana. Comment ta Fati léger. Comment ta Fati léger comme ça sala mosala na ndenge elongo bani. Po tozo kende na suka. Tozo kende na suka. Yo kanisi kaka ba wana. Bako finga yo un jour. Kaka ba wana bazolanda yo. Fati béton. Un jour tango ko gafe. Bako finga yo. Kabila ye wana. Ba sepelaka. Tozu président mwana muke akomema mboka bien. Lelo toza wapi. Baba lukela ye Baba lukela ye. Yo soko landi na yo maloba nzambe te. Yo soko landi na yo ba peuple te papa. Oko kufa peuple no azo souffrir, yo zo sepela. Oza pe na kimia ta? Oza na kimia te papa. Kolanda bango te. Yo zonga na ndenge papa tienne epsa que le peuple d'abord. Tala na nu peuple na ndenge zo souffrir. Tala na ba soldat, ba police botana ba nzela pona ko kengela. Ndenge bazo panza. Ndenge bazo bebisa. Papa zonga to leli na mai na miso to komi na suka. Mboka na biso ezo kende wapi? Yesu aya. Yesu ndaya okoma président na RDC. Pomboke zwa kimia to yebite. Papa Fati zonga sima. Zonga sima papa. Ona lingaki na lokaka ya mwana. Papa tala sima. Zonga moto. Mboka na ezo kena ko kufa. Soko kolanda kaka ba conseiller wana bazo détruire yo. Bazo détruire yo papa. Yo zwa siko force na yo. Soko ko sanga na pena batu msu ya mayele. Tuna bango conseil. Basala ndenge nini po population vivre bien. Tuna bango conseil. Nasala ndenge nini po na mboka boye courant kota. Nasala nini po na quartier boye bazwa mai. Tuna bango bien. Ba oyo zo nommé nyonso wana bazo kosa yo. Bazo kosa yo papa.
Merci chers internautes, ande vraiment na komi na suka ya émission na biso, na pesi merci na ba nyonso o vraiment bo disposa temps na bino pona kolanda biso, na pesi merci na ba abonné na biso nyonso ya Océan du Congo nazo beta CT. Donc yo nano s'abonner te, s'abonner na déjà. Pour nulle part ailleurs aux makambo, ceux qui na Océan du Congo te. Merci na bino nyonso o bozala ki na sima ya caméra na moni JDK adorateur. Merci na cordon na biso da Costa. Merci parce que bozo sa musala na bino bien. Na pesi susu mbote na Docteur Azor kuna na Glasgow Écosse. Na pesi mbote na maman na nga Denise Kamba na Bruxelles. Na pesi mbote na ba camarade na nga nyonso, donc ba étudiant nyonso ya IPEN. Donc tozala bomoko pour to longola mboka na biso na boumbu. Soki te libération na biso mongo to kangango. To telema to kende liboso po mboka na biso et telema. Merci lisusu soki yeso azongite ngana bino to monani, à la prochaine. Bye.